mbote na biso tout bana Congo ngande ko na bino frère na bino d'espère double ndenge sala rara na ye na cadre ya ba masolo na biso o to sola. Alors le solo ya lelo eza na mo juste kaka to pesa moi conseil ndenge zalara sujet na mo zali pourquoi bangir quand na communauté na biso congolaise. Alors et là, au monde est là, au monde, nous surtout dans la vie, ce qui a des problèmes. Il y a ma belle, par exemple, où il y a toute la musique, au PC conseil, ça l'a tout bien. Mais ce que nous avons ça, il y a où il y a un bandit qui a ingéré, et puis ça a déjà mes attentes, donc nous avons moyen à considérer sous ma camolobé la qui était. Même à ta olobelagi mamala mais soko bakisi on a ba yishi mutu ayo kaote. Alors constate tout ça dans la communauté na biso on dirait to komika peuple moko ya mafinga ya kofinga. Likambo sala ya malamu tozo finga. Soki to ke même na domaine ya babali. To mona ke babali ningi ba jouer ba beta wana. Soit léopard soki poli to mona comportement na biso population to sala ni kofinga ba mama ba tata toke na musique ko finga ba mama ba tata ba nzoto ba tata to ye même na domaine ya politique to mona ke ba politicien o bazali ata o linga kaiti parce que mutu to aza obligé a sepela na politicien o bachi mutu to aza pe d'accord ta sepela na régime mais ça ba o sepela o pe ba o sepela te mais to mona biso ça la nene ole o ya na ba idée to boya bo sala débat ne to mona ka bamboka oto vandi mindele bazala ndeni soki problème moko salami to kenda ba kayu mundele azalaka na osalele au moins to saler mabe ya apporter au conseil akokangela ote awa ko lobano tali kambo sali boye expliquer na calme au comprendre erreur na yo mais biso sikoyo to ça fait na système to sala ora ke donc ndenge to mona bandeko na biso bala la libanda ni ti ba sheki bazala donc biso zaka mutu soka sali likambo ya mama na yo, ya tata na yo, tala mabundi, tala munene, tala boye, tala zoba, même tout le monde va politicien ko finga. Mais eloko mo to so yebate, muntu musu akotala asali likamu mais azana ba idée moko ya malamu asala. Du fait que bino boye, bo fingiye, bo lobi mabe pona ye, et pese siko kanda, na place asala malamu abi bon, siko le roi bo salinga mabe na ko prouver siko. Mais tant muntu na lo ba prouver. Et ça yo muntu oko souffrir to biso peuple mutu to zonyo kama na place que tant ba ndeko na biso même ba politicien même na ba basi na bandako même na ba domaine tout soki to komi na molimo oyo ya likamu soki salami oyo wa porter mutu conseil na place que o finga e soko yebi mutu tant mutu sa likamu benga ye solola na ye soit soko yebi ete atande to sala ka ba Facebook wango zali ba vidéo boy comme là ndeko conseil ndeko likambo lobinga na mona falo lobaboy mais biso peuple congolais franchement ba ndeko na ngai niveau tozo kende nango na bité soki mboka ngo ba mbule ko ya soki to suka niveau toza ko finga ba ndeko na niveau toza ko finga non na mona te nanu na mona te donc peuple moko mutu tout même les ba musiciens to mona ka wana ba fali ba faire ba yemba kana ba onga ka moko mama na yo tata na yo to kende ba bale mama na yo tata na yo mutu ko ya sala ta mwa imu mama na yo tata na yo koko okufa mutu ko sala mais ya mo peuple oyo vraiment peuple oyo to sala be même batou to so le bon bien to bimi balibanda est-ce que ba mentalité ko changer te to ko sala ba débat te ndeminde bazalaka nde na yebo na lobi likambo na partager na bandeko na ngeza idée oyo na ye pona partager na bandeko na ba congolais alors nde na ye ko partager likambo na na bandeko na ba congolais est-ce que bandeko bino bokolana boko ya pété ke bo salipe contre vidéo bo memi ba idée moko bo bandiko loba ko sola to sala mo débat mais biso saka il faut ya kaka mama na yo to solo batala maneti tala boye lokola boye tala boye est-ce que moka batonga ngo boye to vandi quand même na ba poto ba msubo bo vanda le msusu mona 30 ans 40 ans to so mona même na be mission o ba sala ka même ya olobela ba politique o mona ka mutabandi tala président mutu munene tala président boy mais est-ce que soki lelo ata président ngo lobby asali lika malamu
est-ce que aussi on va réparer ça parce que débat contradictoire au salut du débat ils aura problème mais pour apporter un gire et pas à moutou et comme aura problème les monsieur qui lobby moutou là oye ça et au ça la moutou ça qui n'a raison on réparer un gire qui passé un gire par réparer à moitié alors et là qu'on a au sein de la biso peuple congolais tout comme à niveau qui est les camuso qui bimi même total à théâtre mais pas tout ça va se plaindre tout ça comprendre tout ça les gembo comme bonga alors changement de mentalité on peut plus peuple tout comme à niveau de changer mentalité ce qui problème est ali loba na mutu ça ka te ko fini na lobi boy na fini mutu te alors tout comme à niveau likambo ezali to solo li to lobani calmement sans que to finga même to so mona ba mabala pourquoi ba mabala na biso le loba ba congolais to so ba problème na ba bala to so ba problème parce que moi ça on les a fini mobali mobala pour les ka fini moi si donc nation ya ko finga na kaka nation ngo to so suka wapi to so ke na ngo wapi bande ko na s'il vous plaît to so nga batu to ça bien expliquer likambo sali loba na muntu sans que ofinga sala débat yaka na baba idée na yo constructive soit soki oloba ndeni mais ezala na ndenge mo ya bolingo ezala kana ndenge kaka ya kofinga te s'il vous plaît message na kinango ya mwana communauté congolaise tokoma na niveau ya bosolo là sans que to finga et ozala bien merci na tikibino à la prochaine.